Yahweh alobi bino nyonso bato bozali na posa ya mai boya mai ezali ata bozali na mbongo te boya kokamata biloko ya kolia boya kozwa vino mpe miliki ezali ya ofele na komba tata mwana mpe tata molimo santo amen tobole mukumba se ya mwana imwandabelela tata nzambi mfumu yesu tata mwandabelela tata lokola kifwene tangidi nkanda pamoyo kasemana na nkati nge kaka kota muna mono pasferdera mosonga kwa mpangizame omaseyengudi bonsomuna ukutukuntumina yani papa mawonso mpaka monome koyambula koma tesa kwa ya masakuba kasi natunga uvuvamu na nitu zavu na mioyo nyavu mkumbase yomwana vela amen. Na kombe ya tata mwana pe tata molimo santo tobane kotanga na som ya solo ezali esengo makasi na nzenge nzambe abongisi biso mokolo lelo eza na ntina monene malgré ba condition difficile eza libanda malgré ba malili tolobi biso toke kozongisa matondi mpa tata nzambe po ye nde kaka tokokomisa soki lelo tokomi na ntango oyo lelo tozali na mokili oyo tokosala makambo toyei kosala ye nzambe moto alingi yango ntina na toyaka na esika oyo mpona kozwa makasi motuka soki etamboli semono mobimba otamboli okoma kaka ozoluka tangster ezali wapi nani kotia benzine ata kobanga bimisa oyo mituka ya courant ekobima na électrique soki otamboli ekoma na ntango oyo osengi yakako kende na tangster otia obranche po courant ezonga yango mpe biso toyelaka na esika oyo donc soki oye awa tozala na esengo tomikitsaka mpa tata nzambe tobosana maso oyo ekokoderange mitema na biso to milimo na biso po te tozwa oyo ya sika nzambe abongisi biso na mokolo ya lelo totangi na psaume tolobaka ntango nyonso psaume ezali banzembo oyembamaka balobi kaka psaume mpo ezali français na lingala ezali nzembo so kotina likoma ebele mpunga donc nzembo ezali na batina ebele na bible roi david azwaka privilège te kombo na ekomama komo ye moto azali na chance ya nzembo kasi ezali ye moko ayembaki yango te ezalaki mpe baninga bayembaki banzembo oyo kasi loko ayembaki ebele abanda kokomisa nzambe na banzembo yango na bapisaki nyonso na kombo ya roi david donc toyebi roi david mpo abanda kokumisa nzambe na banzembo alekaki na bisika makambo ndenge na ndenge ya pasi na ya bisengo kasi yango nakomikisa mpa tata nzambe atombolaki ye toyoki tomoni banzembo ezali awa kasi moye toyemba yango ezali te nde tozuka nzembo mokuse ya molai te oyo ezolakisa nzembo nini oyo roi david ayembaki na ntango wana roi david alakisi kaka monene ya tata nzambe mpo ye alobi na biso te bino bikolo nyonso bokumisa yawe mabota nyonso ya mokili boyembela ye mpo pamba te alingaka biso mingi témoignage oyo asali alingi kokebisa biso ke soki oyebi nzambe te zala na bokebi soki apeso chance kumisa ye sanzula nkombo na ye mpo ye alingi biso mingi mpo bosembo na ye ezali na suka te chapitre oyo to nzembo oyo ezali koinspire biso
biso bakimbangiste na ntina nini lelo esalinga chef de poule mayimaso nabongisaki mpona kopesa bandeko na ngai nyonso meme na banzembo ebimi na mabondeli nalobi o mais est ce que tozalaki esika moko ndenge nini makasi ekomi nake makambo na ye na te eleki liboso eloko liboso inspire nga nzembo oyo jeteka yembi mpo tozoba roi david alobika nzambe nini yango mais jeteki apesi réponse afongoli biso makambo yango nzambe tokosambela tokokumisaka nzambe mosusu te nzambe kimbango yemba na esengo kumisa ye mpo abongi na lokumu yango makambo roi david alobi na biso tala coïncidence ya makambo yango ezali kokendela donc tozali na esengo tozali na richesse monene tozali nango oyo biso fote bakobatela yango oyo baza koyebisa biso nde tozali propriétaire nango na ntango oyo nzambe azali bana biso bana bakobotama ebele na kati ya famille bakotama ebele surtout na bafilme ya tata aboti na basi misato mine kasi baoluka nani abalaki naye liboso nani asaki na mariage to likambo nini mosusu na kati na bango bakona fils héritier alobi bomengo ya tata na bango soki azali te nani akotikala nango biso tozali bahéritier tozali bakimbangisi donc so likambo ya tata simokimango ezali bana biso baya kolukango bana biso yango wana mokolo eloko fai bakobatela yango tokozwa référence moko na 1 roi 3 de 16 à 27 elobi nini na kotanga yango te na olobaka lisolo ezali na kati ya chapitre wana to makambo baza kokebisa biso roi Salomon azali mwana ya roi David makambo esanga tata na ye azalaka trop jeune trop jeune alobi sikoyo nasala ndenge nini apesaki akende pa tata nzambe apesi aprepare oyo abongisi pa tata nzambe nzambe ayambi mbeka na ye andimi yango bina apesa yo nini ye alobi ke ngai nalobi pesa ngai nasenga eloko moko kaka papa intelligence na sagesse mpona eloko kokamba mokili oyo bapesi nga bacharge na zango ndeli monene eye azwaki nzambe apesaki yango mpe apesa biso makambo susu ya kitoko mpona ye mpe bokonzi na ye awa totangi lisolo bamama mibale bajeune ndumba moko bazalaka esika moko abotaki liboso 2 jours avant mwana mobali bazalaka ndako moko ya mibale mpe aye kobota après 2 jours mwana mobali mpe lokola kasi loko bali na ndako moko oyo liboso azalaki irresponsable alali na ye alali na mwana mbeto alali ye na likolo ya mbeto mwana akufi mondika na ye alali na mwana ye aza na bomoi basali ndenge nini ntango moni aza koronfle na butu to kosnashen ye ake na butu alongoli mwana asui mwana ya bomoi amemi mpa na ye oyo akufa atie epai ya mama oyo azalaki na innocente tala likambo ya kosalama donc etani na butu wana mama na mpe mwana nga amelaka mabele na ere oyo mais mwana azolingana te atala me likambo nini oyo amoni mwana aza kokufa mais ntongo ndenge etani amoni claire atali mpenza mwana me oyo mwana na ngai te oyo mwana ya moninga na ngai oyo sukasuka alobi bamemani mpa mokonzi Salomon mokonzi tala makambo tosala nango mwana oyo ezali yanga te ya mama oyo ezali yanga te maye kotia na mbeto na ngai mama alobi te eza mwana na ngai yo kozomona bien te zoba verité yabi te verité ezali boye sukasuka ekomaki ndenge nini mokonzi alobi bon likambo te ngai nali nakata mokano sikoyo bopesanga mbeli bazwi yaya peza bapelisa malamu na libanga abi opesanga mbeli asala deja to nakata likambo alibi na bon
décision wana azwi lokola mokonzi nalobi mwana oyo tokopasole na kati na yo mama ya liboso na ya mibale moto azwi parti na ye toyokani mokolo mwana bali kolenga papa mokonzi kosala bongo te malamu kutopesa yaso na ye akoma mwana na ye ke okate opasole na kati donc akufa lisusu lokola mwana akufaki mama wana ya liboso oyo alebisaki abomaki mwana alobi mokonzi nango problème te kata ekanda katikati po tozwa ye tokabela motamema mwana na ye sukasuka ekomaki ete mokonzi alobi na comprendre complice zwami yo mama osamota lokuta mokolo mwana ye tata mama elingi koloba te tozali na eloko eloko ngo esepaza kobondela ngo na ndenge na bafason nyonso tu kasi kobondisa mana toyeba kolonga toyeba kobatela eloko na biso eloko motuya toza nango likambo molimo mosantu eza na maboko na yo tata na mama yango euti koyebama awa na kati na bana ya jeteki ezali bana biso kasi likambo moko nde ezali yango oyo comme conclusion na somo oyo toyoki fo tokomisa ye tosantola ye oui tobandi mobu ya 2019 question wana yo tokokende nango tobongisi nini mpona lokumu ya nzambe na biso na mobu oyo tobandi ya 2019 tokonze kokumisa ye nde toza kokumisa ye tokonze kosanzola toza kosanzola ye to tokobangisa lisusu loko su na likolo yango wana mpona 2019 to na kosala rappel eleka moko devise tolobaka likambo mingi surtout mutani aliamayuba tatoke epeye nini so bayeba dafe Stuttgart oye bilombe ya molimo mosantu ezali mokumba monene donc tobongisa oyo motuya ya 2019 eleka kutu oyo tosali deja mpona papa Simon Kimbangu kiangani po te likambo ya papa Simon Kimbangu ekende liboso ndenge roi David atei biso ke toyeba kokomisa mpo kosanzwa kombo na ye yango nde ezali mama likambo tokangi kobala lelo ezali te tobongisi nini mpona lokumu ya papa Simon Kimbangu mobu ya 2019 toleki na exode na exode ezali kobima soki kobima ezalaki kokota ezalaki toyebi histoire ke nzambe azalaki na koka abraham ke elobota na yo bowumbu na mboka bapaya likambo nzambe asilikaki toyebi yango kaka na eloko moke ndeke yango wana tosalaki nzambe asilikaki 400 ans ezali moke te eyekosala kutu 430 ans po te nzambe ayokola bango mawa bakokobima na pasi bazalaki nango bana Israel toyebi te babimaki na Moïse asalaki na miso ya kobimisa bango kasi mpona kokota na mboka elaka na mokuse tolobi balobaka na biso ke kaka nyonso wana kale moto akotaki kuna bamosusu babungaki na esobe na ntina ya koyimayima ya solo totangi mebe kozomi ya tata nzambe likambo ezali na biso ya pasi ezali ete nzambe alingi tolanda ye ndenge alingeli tozala banzambe mosusu te yango likambo moke tokenda wana mokolo ya lelo mpona kozala banzambe mosusu te fo tolanda oyo azali kosenga biso oyo aza kosenga biso ezali soki otali liste
ya makambo nzambe azosenga biso ezali molai mibeko oyo nyonso bana likolo tina se eza koya lobi oyo baso babengisi biso boya rappel ya mibeko lokotaka na ebimi lisusu me eza koya kaka ebele tosala ndenge nini kasi nzambe ndenge alobaka ye moko apesaka mpe solution ya makambo tozali nango ndenge boko kotosa likambo oyo eza kosenga bino mama dirigeante ya dirigeant nasengi opesa biso nzembo Merci maman. Makambo nyonso oyo bazo kosenga biso. Mibeko bazo kotinda biso tosalela tolanda. Tosenga nango ya Molimo Santo. Ye moko papa kokisa biso. Papa tokokoka te kokisa biso. Akosala kati na biso. Tanto tokosenga papa Nzambe ayokaka. Lobi na soli na bagi likambo moko nasaki rappel likambo moko oyo ezali kotungisa biso na ntina mabondeli oyo te bato Nzambe ayoka mabondeli na biso mingi tozalaka kuna na kela na felba likanisi ezalaki fliti fo ebeta tozala na fliti te tobandi kobeta fliti me lere ebandi biso toza kosepela bato baza kosilika na libanda baza koderange biso muda na bango ezosala boye baza makelele bokokisa makelele baza koya mikanda ekomamaki ti kofunda biso ke bango baza makelele me na kobondela biso tosaka 3 personnes koleka liboso Nzambe esunga biso tala mbula na ebeta masute baza kopekisa yango lelo toza kobeta mbula ezala na felba kuna na temple mnene ezala awa natoki voisin moko ali bozoderange biso lisingi ya tata Molimo Santo ya Nzambe. Donc toza na kimeli mosusu te oyo bakingaka na badina mosusu yango babungaka ake kozwa makambo oyo ekoki na ye te mpo eza sur ya niveau na ye te me na biso esaka ya niveau oyo baza kotinda biso moko atuna ngai motuna alobi yo bama paster me mpona okoyesaka bato te ngai Molimo Santo akoyesaka bato ngai nakoyesaka bango te so nabondeli Nzambe so aleo koya akoyesi yo me apesa ngai ngoyaki nasenga oyo naza na posa nasenga ye moko apesa réponse na makambo nyonso tosengi yango na tata mama na likambo etali mibeko toyika mpiko ya makasi ya ndenge nini Nzambe Molimo Santo sunga ngai mona okoka te okomona aza kolemisa nyonso malembe nyonso te efungwami donc tata mama
liste zako mi bloke bena kimagiste yo zali na tatana za molimo santo to za mobangite mais mama kama toke nango to na tabanza mimo susute kwa zali za bazua to na kapa pa semo kimbanga twanda yemo kwa nzambe mbo za kusenga kiswa de onto landa pote mo kindenga komi lelo ya wana na exode de legi okay na Ésaïe 55 de 1 à 5. Tango nyonso tango tobandaka kote ya topesaka mwa introduction moke na ntina elikambo toza kokotela elelo tolobi prophète Esaïe azalaki mwana ya nganga nzambe Amosi na libota ya Levi. Mama na ye azalaki ndenge bango basali ba recherche mama na ye azalaki descendance moki ya descendance to ya famille ya na libota ya Bayuda. Po Esaïe abanda kokota facilement na palais présidentiel palais ya mokonzi na ndako mokonzi azalaki na accès kokota kuna na ndako mokonzi ezalaki tango ya roi Osia akufaki po azalaki banda kobenga ye comme cousin ya roi Osia na tango wana tango roi Osia akufaki Esaïe abandaki sikoyo kosakola akomaki mosakoli monene akomaki prophète donc asakolaki na ntango ya roi Yotani mpe Ahazi azalaki moko kati ya basakoli minene na niveau ya baJérémie ya baEzéchiel ya badaniel mpe Amos donc likambo nini azalaki kolobela mingi to base nini banda kolobela mingi mpona likambo etali na prophétie na ye andako bake bana Israël batikama te soki te bakokende na bowumbu abandi kokebisa bana Israël na likambo wana lelo totangi likambo oyo ya prophétie oyo nzambe alobaki epai ya Esaïe. Naza si c'est kolobela ngo mingi awa to le basengo ito koleka awa nzambe toza na ye molimo santo tozali na ye alia bakwanga alia bafumbwa toza na ye longo kasi ye asali référence na ntango na bamona ndenge azwaki prophétie na ye tokolanda yango ndenge ezaleli alobi boye bino nyonso bato bozali na posa ya mai boya mai ezali ata bozali na mbongo te boya kokamata biloko ya kolia boya kozwa vino mpe miliki ezali ya ofele mikolo milekaka ngai mpe nateyaka lisolo ya Amos tolobaka te ezali na Amos elobamaka te nzala kola lobaka boye ngai kono yabe na lobi boye mokolo ezali na kotinda nzala na mboka bato bakozala na nzala ya biloko te to na posa ya mai te kasi bakozala na nzala mpe posa ya koyoka maloba na ngai bakobanda kotelengana mpe kotambola na mboka mobimba mpo na koluka koyoka maloba na ngai Yawe kasi bakozwa yango te yango nazuka na référence oyo ezali na Amos 8 de 11 à 14 mpo toyeba ete nazongeli Amos 8 de 11 à 14 mai oyo balobi awa bile oyo balobi awa natangi yango
awa ezali mai te oya normal, ezali bile te oya normal, ezali likambo ya tata Molimo Santo. Bato bakomana na posa likambo ba tata Simon Kimbangu. Mais ça rende nini? Isa no kana Kongo awa. Tana mokumba tsango tata mama. Donc quand vous allez awa surtout continue la distraction. To bali ko swana pamba. To bali ko ina na pamba. Zobi e ko maso ko présenter ye pas à moninga na ngai. Pour tu na bozana banane. Entende que você vai oui, você vai na escama. Eu como quando eu kana até moninga na até. Mais você ainda nini? Yamana tata mama to yeba ke likambo ya tata Simon Kimbangu ezali na maboko na biso. Likambo ya tata Molimo Santo ezali na maboko na biso. Ndenge zalaka te tata Nzamba monaka na tata Melchizedek oya yaka aibani tata aibani mama te alebite na changer formule atie likambo ya nkolo Yesu albi ata mama abotama pa ya maso na moto. Kasi na oyo balinaka adi yokutu aibani tata te mais ndenge tata na Nzamba Molimo Faye ezali Israël. Kwa ezali makambo ya kwa David totia biso bakembaliste. Makambo wana ezali kosama biso pa nga na yo tata mama. Moto nyonso azali na posa atalela yo, alandela yo. Po moto mosaka otambola na ndenge alingeli. Akoloba na ndenge alingeli. Kasi oyo ekomi na yo kembaliste. Na yo mpe kembaliste. Yo po là t'as pas beau, on dit à pas beau, on doit bien pas beau, mais puis c'est la carabine. Nasuka alobi. Bongo yo Israël, bengi sabapaya, bato oyo yo oyebite, te bango bato bayebaki yo te, bakoya epai na yo na esengo nyonso. Na 1921, j'ai dit ma caméra non ma Bible, papa il faut pas sur la Bible. Il faut pas sur la mot. Tu sais, on a besoin de la Bible, il y a la Bible. Ce que tu as dit, la prophétie, les acquis dans le ensemble, le 10 septembre 1921, le qui Bible, le Botan, la Bayango, mais basana kati, les alliés à Bisso. Moi, il y a un peu de l'eau à Yibaki. Nde Bible ezali na code. Tozali na batumi to na département finance de ville Kamongo. Batie coffre fort. Mbongo ezali kwa na kati. Kasi poza mbongo wana ufoyi ba code. So yebi to yembate ba code na yo, ti yo comment vous bloquer pourquoi ça ça la tête. Parce que les code ezali na kati ya mkanda oyo. Maloba ko pasi mo kuma maloba ka ezali code. Sikoyo dès tango o atindi moko bali ozwi clé ya porte pona ko décoder likambo yango. Yana tata mama balobi ke bato yo yebite bakoya koluka yo. Obengi bato baye koluka yo. Po bayibite likambo ezali pa na yo. Ndeni papa sima ke mama loba ke ekeke ya mitano ezali te. Ekeke ya mitano ezali nini? Yamine oyo ezali ya papa Simon Kimbangu ye moko Molimo Santo akomema likambo na ye ti na suka mosusu akobima te oyo ngasi nazali boye te azali te. Donc ezali ya papa Simon Kimbangu. Motuna moko apesamaki ngai lobi na ntango ya malongi papa pasteur sikoyo papa Simon Kimbangu il y a 21 ans de société. Pas de la santé. C'est pas forcément comment il y a allé te dire mon émotion. Bonsoir à santé. C'est comme le couffé. Et pour coufater. Nous avons essayé de bondir ça, nous sommes des programmes de salaire. Pourquoi pas dernière dans la 1918 et la 1910 déjà ça le bas que nous avons gagné dans le boîte de la 1918. Afin que papa Diangena abotama ashalo baki deja ndenge nini yamusalela
chaîne à moquer la ligne. Tout le monde a chaîne à quand je me demande, je me demande, si n'a pas connu, nani, pour ne pas que quand on a posé des continuations, des gens savent comment on va bouger sur la paix de comment. Papa, c'est moi qui m'en va qu'il est là, à l'Obaka. La bande n'a pas mis ça. Dans le message, c'est un derrière. Papa, c'est moi qui m'en va. Ça va beaucoup faire. Papa, c'est moi qui m'en va gagner. Ça va beaucoup de temps. Il y a na kosuki ça alobite ngai yawe nazali nzambe na yo ngai nzambe ya bosantu ya Israel na pesi yo lokumu. Papa Daniel alobaka abanako balisese oyo tozalaka na biso bautute tozalaka na biso kaka mikuwa ya pamba kasi nzambe ayekeli biso mawa apesi biso azwi biso mai na makila apesi biso souffle tokomi bato elingi koloba te tokomi bato ya lokumu tokoma bato ya lokumu depuis nzambe abongisaka likambo na ye yango wana toyebaka ke tozali na mokumba monene mokili oyo epesameli biso tango papa biso tokotambusa mokili mais biso toza baingénieur nde tokotambusa mokili moto akoluka na likambo etali spiritualité esali ndenge nini okomana docteur aza koluka eli koloba nini likambo oyo mosokomitame engai mpenza donc tata mama tolata baresponsabilité na biso tolongola na biso badistraction tolongola oyo kokobebisa lokumu na biso mpo tozalisa bato ya lokumu mokonzi abonga na lokumu tozali bana tata Simon Kimbangu tozali famille ya Kimbangu donc totikali kaka bana Simon papa Simon Kimbangu tozala toujours moko tokeba na bokabwani mpo ndenge nasila koloba mbala mingi bangombe basato nine pai bazali bangombe lion aza na makasi te lisese elobaka na bato nyonso tu yango nde conclusion bangombe mpa bazali na bango ebele lion azali na makasi te kasi soki olandi teknike ya opoi na teknike ya ngombe kobeba nyonso wana akoya na nsima akolala kaka atika na mwa nsima abele kosufle na litoyi omoni bango bazali wana balingaka yo te donc isole bango tio tika na totika na biso la kosala ndenge wana ale baninga bayebi te yese batika kolia ye bakosa 5-6 bakosila bango nyonso nie soki bazali mayele te mpo bazali te mayele te mais biso tozala mayele mwana ya moto batiaki na lisese to na masese yango wana nzambe abokisa biso mokolo ya lelo nakoma nzambe tata mwana mpe tata molimo santo amen notelema tokobela tusa sengeto dina mazulu bika nkumbako ya jitiswa bika kifumu kya kukiza bika luzolokola bango batoto bosomu na zulu jakweto lungu kya lungu tofane lungu eki ukutwana mukukulunuko kasitwana mukwambi kadika kifumu ngolo yukembo yamfu mbase ya mwana vela amen senize With
Kimbangismo ye! Oye! Kimbangismo ye! Oye! Kimbangismo ye! Oye! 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 Espoir du monde, Église universelle. Ebeto! Bien, tozala Ebeto! Bien, tozala Ebeto! Bien, tozala nzambe. Azali wapi? Ankamba. Ani wanae? Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwana Fela Wazola Walembizola Kaka Ekaka Yandi Kaka Yandi Kaka Yandi kaka e yamala. Alembisota Solo ye azali pose biso pe tozala pose. Nde moto atei biso lelo ezali papa pasteur révérend Watomesa. Nde ye abandi makeyama ye na nzembo 117 de 1 à 2. Exode 20 de 1 à 17. Nde atanaki mama na likambo na Isaïe 55 de 1 à 5. Mais nde na katikati na buku ya makeyama ye azwaki ba référence oyo 1 roi 3 16 kino na 27. Nde alekanaki ye na ba référence na mokanda na Amos 8 11 kino 14. Nde tolekani na bakomunike na biso. Dimanche tokozala na temple pe tozali susu na sango ya esengo na date ya le 24 mars ezali molulu ya le 22 mars mais tokofete yango le 24 mama nde akozala na biso elongo.
azali na pied emona enamie Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwana Mfela Wazola Wale Mizola Kaka e kaka Yani kaka Yani kaka Yani kaka luleta petosema ya solo eza mokolo yenga eza mokolo tata nzambe malgré tozomona climat ndenge ezali toyebi ke malili esalaka neti epesa mwa pongi me ntango toye na ngaba tata nzambe ya solo tata mama tozala na esengo tokondo nakomba tata mwana mpe tata monosante nzambe na biso papa simonyimba ya solo topesi yo merci papa ngongo tosala commentaire na mai oyo ya yo papa ya kofongola biso bato ya molimo continuité nyonso ya programme topesi na mabongo na yo kimia no nde ezala na biso bagata moko ntango ezali nde na bongo ya tata mwana mpe tata monosante amen ndenge ezali komeseno tosengi na bankokololo bankoko bana nkole elongo na basemeki totelema po ete tokokopesa na moi toyebi importance ya soirée toyoki papa secrétaire alobeli yango na matei balobeli yango ngai mpe nazali kobetela yango sete esika oyo nzambe alingi ke tobombisaka milimo na biso epuis na biso bagene nayebi te nazomonaka awa me biso baafrike ezalaki soki mokolo wana baponi moko na bino moto akoteya dongi na groupe na bino bozomona esengo bozokende bino toni boyoka ndenge moninga na bino akoteila me awa ondire toza nano mwa malili ondire soko ndenge nini me soirée ezongi samedi ndenge toyoki papa secrétaire alobi atako tozwi ta ya répétition te me toyebake de 18h à 19h 18h ya bamindele ya biso te toyebi ya biso soki alobi 18h ekomaka 18h obakisi na likolo 18h ya bamindele soirée bandi elekaka 1h du temps te donc avant 1h du temps soirée fesela tozanga te na soirée toyoki oyo susu papa secrétaire ayebisi biso me likambo moko tobosani na journée ya mardi tozwaki coup de fil ya bamusicien ya faki ya Anvers toyebi ke mikolo elekaki balingaki koya kovisite biso me visite wana esimbaki te nde na journée ya mardi babengaki biso mpona koloba ke bango babongisi dimanche oyo ya le 24 mars donc bango bakozala na biso elongo awa faki Anvers donc wana ezalaki invitation to esengo na bango na ntina ya koya kotala biso na paroisse ya Stuttgart vraiment Stuttgart ezalaka motu soko aza na eloko ntango mosusu eloko na ye azomona ngo valeur te azonéglige yango azosakana na yango me tata mama tolinga tobatela eloko ya molimo oyo ezali na esika oyo tolinga pena totambola na solo tosala misala ndenge ezopesana na biso na bafoti nyonso oyo tosalaka toyebake mokili mobimba bakoma kotala biso donc tozalaka pena surtout prudent na makambo oyo tosalaka awa e bato nyonso batalaka biso mingi baza na esengo ya koya kotala biso notamment ndenge toyoki faki Anvers donc bato bavandi na bango bazwi likanisi paroisse oyo tozotala vraiment tomoni makambo basi moni mbango wi fo tokende kotala baninga moni baninga batelemi bazoya kotala biso me nakanisi niongo wana biso mpe tokolinga te tobombango un jour so bango baye kotala biso mpe fo tozokisa niongo wana tokende kotala bango donc samedi bakoya déjà samedi ya le 23 bakotikala na biso ti dimanche ya le 24 eye kosala lisusu ke jeudi nazalaki epai ya mama e mama tuni likambo oyo nakanisi toyebi ke depuis octobre ya année passée likambo oyo elingaki kosalama mais ekotaki mobulu na baparoisse mosusu parce que makambo mosusu eza ya koloba liboso ya mikro te bato mosusu balingaka likambo oyo bato mosusu balingaka yango te
nde tozwaki décision biso na paroisse na ntina ete soki tolingi kosala yango tokosangisa lisusu te bato oyo balingaka likambo oyo te. Baoyo bakoya baye, baoyo bakolinga na bango te eza droit na bango tokoki kooblige bango te. Ntango oyo mpe tobandaki kozwa mokano na ntina ete tokoka koluka mokolo nde ekokoinside lisusu ntango nazalaki epai ya mama. Mama alobi ke ekozala malamu mingi soki 101e anniversaire ya papa Diangenda, po toyebi papa Diangenda kotama le 22 mars tokutaki kofete centenaire. Donc mbula na ye ya liboso akofete yango mpa na biso esengo te. Eloko oyo biso toza nango tata mama eza ya biso nyonso toyeba kobatela yango. Mama akozala na biso awa elongo na fête anniversaire ya papa Diangenda. Donc le 22 ekolekela ye nanu na Paris, le 23 nde akozala awa dimanche le 24 tosambeli elongo. Tala coïncidence tozwi invitation ya bamusicien bango moko babengi balobi tozoya e mama balingi mokolo yango azala na biso studio ye